Mbote na bino ba ba so juste ba kwa kolanda manaka ya Canal Congo Télévision na nzela ya Journal Télévisé le collé ya Congo. Tika to fungola sangona biso ya poka lelo na ngambo ya etuka ya Nord Kivu mingi penza. Na Engouma Goma pona koyebisa na bino te bilenge ba bazwami na kati ya Mangoma tope masanga ya mouvement citoyen batamba isusu mukoma lelo pona mbala ibale pona ko telemela tope ko boy ya mampinga ya EAC ba ko kumela na kati ekolo Congo démocratique ba kanga biloko na bango bakende ele ka kiboni boni tola dalo kole lelo na etuka ya Nord Kivu mingi pesa na Engouma Goma isalaki opesi mbwa mbwa aboyaki wapi bilenge ba yebazwami na masanga ya mouvement citoyen batambola ki mukoloma lelo pona mbala ibale pona kotele mla mapinga EAC maye mazwami awa na kati ekolo Congo démocratique pona bilenge biye ba yebazwami na Mangomba ya mouvement citoyen bango ba yebsi ete mapinga EAC bazwami na ngamba banguna bazali kosala ta eloko mokote pe bakobaki na koloba ete mapinga maye mazwami na ngamba badongolo miso bazali kubuma to konyoko lobane ko le Congo démocratique pona bango bazali sus na tina komona bango bavanda sus na mabele ya Emery Patrice Lumumba te kaka ndenge ba photo to pe bilili bizali ko la kisa na boye na botambo le bango ba police bazoma ki nesika mei maso malika ki na kimya kino bakenda ki na ndako ya mapinga EAC pai wapi ba pesa ki mukanda to pe memo na mukambi mulandia mapinga ena maso malika ki na kimya pe masuka ki na kimya lokole ya Congo dakisa ya mbongwana Tozonga awa na kati Ngoma Mokonzi, Kinshasa. Pona koyebisa na bino te bakambi ya Commission Electorale Nationale Indépendante CENI. Bayamba ki mukoloma lelo na ndako na bango ya makita ndeko Philippe Blanchet. Ndeko Philippe Blanchet azali bongo moka bankumu na kati ya ministère belge ya affaires étrangères pour la région des Grands Lacs. Nini basolo ake na bakambi ya Commission Electorale Nationale Indépendante CENI, tolanga. Likambo etali maponami na ekolo Congo démocratique oyo esengeli ko sale mpenza na sans azo minami balé tompe décembre 2023 ezali ko koba mama de koloba manami noko ya bayi politique tope na ngambo ya bikolo bapaya sima bati nami ya sadak koya na kati ekolo Congo démocratique na tina ete baye basoki bazali ko milenge na tope processus électoral ezali ko tambola boni boni lelo ezalaki ngala ya ekolo Belgique kotinda mutinda mina bango ndeko Philippe Blanchet oyo azali bongo moko ya bankumu na kati ya ministère belge des affaires étrangères pona région des Grands Lacs ye anyataki mabele ekolo Congo démocratique pona kosolo na bakambi ya Commission électorale nationale indépendante CENI pona koyeba soki bazali ko milenge boni boni pona mai matali maponami Sima ya bokuta nina makambi ya biro tope audience ya ye azalaki na bango mkolo malelo. Ndeko Philippe Blanchet atondi samaki na isengo. Na boso wa bapanzi sango azoki maloba pona koloba ete. Kolanda maloba bandeko tope makambi ya Commission Electorale Nationale Indépendante CENI. Processus electoral esengeli peza komi lengele peza na ndenge ya solo. Na boye esengeli bayi politik bambi lengele pamba te. Na sansa azomi ya mibale ezali koya. Mapono mi peza mako sale manekolo Congo Demokratike yenge bene. Mubeko likonzi ndenge elobi. Lokole ya Congo dakisa ya mbongwana toti kabongo Commission Electorale Nationale Indépendante toki ende bongo na ngambo ya Assemblée Nationale pour le commissaire Abinote lobilo leki na bokambami ya Ntoma Christophe Mboso bantoma bane ko Congo démocratique bazalaki na bokutani tope likita nini basololaki na kata likita yango tola na bolebo sango na bokambami ya Ntoma Christophe Mboso Bantoma bane ko Congo démocratique bazalaki lisusu na likita lobilo leki na ndako na bama kida uta palais du peuple oyo izomi bongo na komi na lingwala zokande pona mokolo malobi yango Bantoma balobaki maye matalaki autorisation sur la ratification du projet de loi sur la construction du centre financier de Kinshasa. Zokande pona likambo ya ratification ya projet ya loi yango bosiba eto bantoma bapesaki nzela na tina ete mikolo to miye mityamaki le 2 juin 2023 kati ekolo Congo démocratique na Spread Development Bank ekoka kotiama na misala na boye vote esalemaki bantoma bazalaki bongo 351 kasi 350 bandimaki na tina ete maye tope mikolo to miyango mikoka kotiama na misala na tina ete projet oyo ya construction du centre financier de Kinshasa ekoka kotongama maso mabandaki na kimya pe masukwaki na kimya lokole ya Congo dakisa ya mbongwana tokende na mangomba ya politique pona koyebisa na bino te mwana mboka Edi Iyeli mukambi ya lingomba politique ebengami mouvement de libération du Congo MLC na fédération Funa 1 ye azalaki na masolo mukolo malobi na ba candidat conseiller communaux nini basolo la kitola na boleba sanguna elobelia Georges Libenge
Namboka Edi Iyeli, Mokambia, Lingomba, ya Mouvement de libération du Congo MLC, ou ta fédération Afuna 1, Azalaki na masolo lo loleki na ba candidat conseil communal, ba iba zomi na kata fédération oyo azali kokamba. Na boye mwana mboka Edi Iyeli asimba ki libako yango, pona kolobela na bango mingi peza ma imatala ki mapona ma imatala. Mazali ko milenge la mikolo mizali ko ya tope, na sansa ya zomi na ibaleka kandenge bilili bizali ko lakisa. Sima ko sola na bango mwana mboka Edi Iyeli apesa ki bango ba bendele tope ba drapo ya lingomba ya politiki na bango ka ndenge bilingi bizali ko lakisa na boye to landa ye moko mwana mboka Edi Iyeli mulangi ndenge abeta ki lokole po na koloba boye president Bemba Lubi il faut to lakisa il ba ile mona biso ya parti ya parti na biso MLC ebe mo je ni ba drapo ki to monde ki a solo ki na funa un toujours ba drapo ebele tape et pour la paix, bénéfice n'est pas la paix, le tomba n'est pas la paix. On a eu les mots à travers. On a eu pour soutenir le président fédéral de la paix, la détention nationale, le président de la Cajapuna. Et pratiquement, on a eu un papa dit qu'on a un candidat député provincial à Bandamé. On a un député provincial à Kassapunité. Dans la députée provinciale à Kalamouté. Vous allez me dire parti. Au bas de la Kalamou, au bas de la Kassavou, au bas de la Banabou. Notre équipe, nous avons travaillé avec nous, dans Mikoyokoya, la police à Binoké, la Banaloumoua, pour soutenir Inter. La Kalamou, pour soutenir Inter. La Kassavou, pour soutenir Inter. La Mikoyokoya, la réunion pour tout ça, la soupe à la Bino, pour tout qui est la campagne. Ima ya bokutani tope kosola na ba candidat conseil communal bosimba ete Edi Iyeli asuka kiwana te na asolo laki lisusu na ba kambi tope ba coordinateur ya fondation Edi Iyeli na boyoto landa ndenge Christian Bulu oyo azali directeur ya fondation na ye ndenge abeta ki lokole pona koloba boyi leki yeba kotosa mokolo mokolo pesa pe leki place na ye to travailler ben comme un accord bolingo zala leki na benga pardon. Quand tu sois salué, ma belle, il va excuser. Directeur, salué, ma belle, il dit ça. Et bon, bon, nez, tu voyais sa famille, la bisou, mon aile, et bon, nez, tu voyais le bosseur. Et là, comment tu es? Le collé à Congo, Dakisa, Yambongwana. Toko Baba, ça, on l'a bisou, on prend la commission, la bisou, t'es Mikolomie, n'a qu'à t'y engoumba, mon conseil, Kinshasa. Les Kambo ya Kuluna, les Kamba Kuluna, Baimbo, Kabazali, Kobele, Abazali, Kole, la Tang, on y en sait pas, ma conseil. Et bon, mon conseil, Kinshasa, n'a t'y n'a t'y pas côté, la baron, les Kambo yango. Kasi kamera na biso ekitaki na komina matetepe ya bumbu totala musala neba na kuluna basalaki tolanda bakambi nguma mokonzi Kinshasa bazali na musala munene ya kosala na tina ete bayimboka bavanda na kimia na biloko bya bango kotala makambo ya bana kuluna bazali kosala ezali kopesa bayimboka pasi pe mawa lelo na komina bumbu pe komina matete bato balalite ebele bato bazoki pe babungisi biloko bya bango Nikola bilenge uye babenga mina kombo ya kuluna talandenge lekaki la police bazake aya sani police to sando tele robe la bunda kiba ga batsinga bunda to mulo afia ye moto kashia ndele keba kuna ndele kebo kale ba ndele kebo kale ba tatu bo Bazali kotambola lokola l'état azali te Esenge na bino ba polisi ko tel makosu ki samba to ya boye. Ba to ya boye ba koko le kapesa l'état na makasi te. Biso to lobi etikale bino bo sala. Lokole ya Congo Dakisa ya Mbongwana. Pona kosuki sa sango na biso ya poko le loto suki sa ona sango ya mawa. Pona ko ebisa na bino te mokambia lingoma politique Bunduma yala ne mwanda semi azai susute na bomoyi uta mukolo misala misato ya poso oto zali nango. Na boito na bolai ba sango na elobela Leticia Basingo. Mukambi wali sanga ebengami mouvement politico religieux Bundu Diamayala ne mwanda nsimi awaki mokolo mwalelo ya zumi na mwambe sanza ya zumi mubuku tuibale na tuku ibale na isato Uyengumba mokondi Kinshasa uto ikulu Kongo Demokratike. Sango eye italisami na baili sangali ya ye na kulubaka ete mukambili ya bango
bentoma yekolo azalaki kotongisama na bokono mpe azwamaki olopitalo lyoko uto enguba mokonzi Kinshasa na boye bosimba ete ntoma wekolo pe mokambi ya mouvement politico religieux awi na mbula tuku sambo na sambo na bokono ya ntango molayi mpenza. Lorsque vous parcourez les frontières de la République démocratique du Congo, toutes les frontières, depuis la côte atlantique jusqu'à la côte atlantique, quand vous êtes à Matadi, il y a une frontière coloniale là-bas. Et on vous dit, là c'est le Bakongo d'Angola, et ici c'est le Bakongo de la RDC, et au milieu il y a une frontière. Mais une frontière sert à séparer deux choses qui sont distinctes. Quand vous mettez de l'eau dans un verre, il n'y aura jamais de frontière de séparation. Mais si vous mettez de l'eau et de l'huile, il va y avoir une frontière de séparation parce que vous avez affaire à deux choses distinctes. Alors, Tika ete, molimo ya nkondo, bundu diamayala, ni mwandansemi, epema na kimia. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bande ko balande manaka ya Canal Congo télévision mingi peza journal télévision lokole ya Congo nasango ende succès maima soto lengela ki pona vision ka se basango komela ki binanda ko bozo savon matondo na mona mboka Gilles Olivier Longwango Bikela oya zalaki na zela ya caméra na régie finale Ezaki Bongo Fiston Atunga na réalisation ya Doudou Mutire Almiton l'homme de Mungafula na montage ya Fabrice Ngudi elongona Ibrahim Kusu na Kombo na mama sobotika na malamu, ngana bino tukutani mkono maposo mzaliko ya, boboto bonde kope bolingo, ombo kabino.